Satana osambwe, Masatana osambwe, Blaise Masatana o yo sambwe, Blaise Masatana yo sambwe. Olingaki kobebisa vie ya mwana bato, olingaki obotola étoile mwana bato. Atala lelo yo osambwe, tala lelo yo osambwe, yo na mwasi na yo Lise bosambwe, yo na mwasi na yo Lise bosambwe. Bien-aimé, keba na baeglise bâtiment. Bato ebele bobengaka bapasteur, soki mpe bapastouf, alleluya, baprophétesse na baprophète. Bien-aimé, baza ya Nzambe te. Basali baeglise bâtiment mpo babebisa bavie na bino, babloquer baesprit na bino. Nzoka Yesu so akufa mpo na yo, alleluya. Nous sommes libres en Christ. Basi ebele na baeglise bâtiment wana oyo, bamama pasteur babimaka na bafrère, bapapa pasteur babimaka na basœur, bayiba bino baétoile. Renseigne-toi, eza mission bango bazwa na ténèbre. Bomoni ya Lise Masatana na Blaise Masatana ebimi na poisa. Lise Masatana azokotela mobali na ye, pamba te balingaki bayiba étoile ya sœur Eunice, alleluya. Ndenge bamesana koyiba baétoile ya bana bato, kobebisa bavie ya bana bato. Sortez du milieu d'eux, ils ne sont pas de Dieu, tous ces gens-là. Masatana osambwe, Masatana yo sambwe, Blaise Masatana yo sambwe, yo na mwasi na yo Lise bosambwe. Olingaki obotola étoile mwana bato, olingaki obebisa vie ya mwana bato. Atala lelo yo osambwe, tala lelo yo osambwe, mawa. Mwasi na yo complice ya vie na yo, mwasi na yo complice ya vie na yo. Boyibaka baétoile ya bana bato, bobibisaka bavie ya bana bato. Mwasi na yo complice ya vie na yo, mwasi na yo complice ya mabe na yo. Boyibaka baétoile ya bana bato, bobebisaka bavie ya bana bato. Tala lelo yo bosambwe, tala lelo yo bosambwe. Bien-aimé dans le Seigneur, baeglise bomonaka wana, bien aimé, même bacouple mosusu, même en dehors ya église, bato ebele basalaka na basi na bango. Bien aimé, mwasi azobima na bato mpo ayiba baétoile, mobali mpe abimaka na basi mpo bayiba baétoile. Bien aimé dans le Seigneur, pamba te mpo makambo na bango ekende liboso. Réveille toi, yo motu kindumba ebe kindumba. Bien aimé dans le Seigneur, nano bayiba yo étoile te? Tala vie na yo bien. Yango, bien aimé, landa émission oyo, okoteyama au nom de Jésus Christ. Ciao. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies graveleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku, et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku, toza non loin ya zone économique, penepene ya cité Vodacom. Toza awa na baparcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Amen, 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 amen. Bino baye bote bote. Alléluia. Dingo na biso tokutanaka na bino toujours na studio na biso oyo bomesani déjà avec mon frère Jean-François Ifonge. Alléluia, frère Limia. Voilà, Mongala. donc toza encore na Yaya na lelo Tipe. lelo. Mokonzi na Kisasa. Toza na Kisasa. Topesi ye mbote, mwana mpe abalaki. Voilà. Félicitations mpe na belle famille. Amen, amen. Quelle grâce. Voilà, donc encore une fois na studio na biso, c'est vrai que boyebi tokomi na suka mbula. Alléluia. Donc toza lelo le 27, donc le 27 décembre. Donc dans 4 jours tozosilisa mbula oyo 2025. Selon le monde. Voilà. Faut Et puis, bien le tokota souligner. en 2026. Voilà, donc tout le monde une des dernières émissions. Amen, Oyo ya amen, amen. année oyo 2025. Je crois que nous avons encore le lot sujet ya malamu oyo tomemeli bino. Boyoki déjà nzembo, frère. Nzembo. Amen, amen, Frère, amen. tosali nzembo kaka sikoyo, nalobaka toujours chaque émission na nzembo nango. Amen, amen. Composant rapidement. Elinga tokendaka nango na bageste chaque émission. Chaque émission na nzembo na nango. nzembo nango. Quelle grâce. Mais sikoyo bato babengaka faux chanteur, en fait nayebi te na voix nini. Nayebi te, ntango mosusu bango baa bagrand chanteur. Omoni, omoni frère, omoni Congolais, biso bacongolais, ntango tozalaka bana mike, ezalaki na mama moko toyebi ya Marie Claire, mama Mbilia Belle. Mambila Belle. Topesi ye mbote na Jules Nsana. Concert abetaki na Bruxelles, yo bango okende okete bato so okende kuna ndeni, frère, okende concert ya Mbila Belle. Nakokende kuna te. Amen. Kaka façon koloba kaka. Tolobaki kaka mpona kobangisa badictateur, bato balingaka te baninga kaka bango moko. Voilà. Et puis pourquoi na tengo ya sœur Marie Claire, alobaka nzembo moko, ayembaka, alobi kitoko mabe ya nzoto na nga, mbando ozofinga kaka na zuwa, mais na se ya motema Tema oyebi. Oza ta na tokokani ata te. C'est ça les Donc Congolais. Conscience na yo. Yo moko oyebi ke te aleki nga. Eza yango te. Donc c'est ça les Congolais. Boni biso bacongolais, ozofinga eloko moyebi ke po osala moninga mpasi. Pasi kaka. Donc ça veut dire que c'est ça omoni. Donc et puis omoni nde na Quartier Latin nakotaka studio te. Yango balobaka voix no oyemba Oyembaki nini nini? Oyemba wapi? Ozomona. Po ozalaki puni, alors toloba po bala. Non, c'est pas ça. Ngai donc omoni studio ya liboso ya tanta, nazalaki puni mpo nabimaka na danseuse. Alors soko deuxième studio, ntango toye poto, non, tobandi te, hein, tona faux chanteur wana. Voilà, omoni ke chef d'orchestre wana Kofi ando ya Antoine abandi kobenga nga na ya to mpo na deuxième album. Album Force de frappe, Force de frappe. Force de frappe, je pense. Siko frère, naza l'un des musiciens ya Quartier Latin oyo aboya koyemba disque. Nga naboyaka koyemba disque. Mpona nini? Pourquoi? Mpo alobaka na nga mona mama. Ah, avant. Ozomona amona mama. Donc nayebi ke so po amona mama na kopesa ye mbongo, mbongo wana eza ya mabe mpo azwa molimo na ye. Nde bamisi ebele ya Quartier Latin, mosusu baboma baparent, mosusu baboma bana, mosusu baboma bandeko na bango. Omoni frère, donc olandaka mpe émission ya leki na biso Merveille Rambo. Aloba mpendaki petit frère na ye, apekisaki petit frère na ye azwa mbongo ya Antoine te. Petit frère azwaki mbongo ya Antoine, petit frère aleka yango kanda wana azalaka nango yango mpe alongwa kuna. Omoni sikoyo, donc ça veut dire que ngai to basenga kaka namona mama mpo to renouveler contrat. Naboyi. Akomi kobenga nga chaque jour wana, alobaka toujours. Napesi mbote na S Grave Félix Wazekwa. Okwa bongo. Moko bongo donc. Sur Google. Ajabali aloba eloko moko, alobaka eyeli nga na motu. Alobaki so bokabwani na motu, akoboluka bozongana, seka bosanaki eloko. Ah, eloko wana ngo edanga frère, naboya na ngai naboya koyemba album. Akomi kobenga nga chaque jour, naboya koyemba album parce que na album wana basengaki ngai na amona mama. Amona mama. Donc yango moni ke so bato azobanga ovanda o nini, oyemba vocal nini, est ce que eloko koyemba nde ezangaka? Voilà. Donc ngai nde naboyaka na nga parce que falaki bamona mama. Et puis je suis fier de moi. Nayemba kuna te, yango moniki naza mpe na contrat na bango spirituellement te. Eloko moko bakorevendiquer mpa na ngai eza te, mpo tosigner eloko moko te. Mo tosinaka bapapier mpo na contrat liboso, ya mibale ekomaki ezala spirituel, yango nakima na nga. Oyo tu bomonaka wana, ezala na BCBG, ezala na Maison Mère, ezala soki na orchestre nini, basigna bapacte, fe bacontrat spirituel. Bapesa bana miso, bapesa baparent miso, bapesa basi na bango miso, bapesa bamakangu na bango. Frère, ozomona, miso bapesa bana biso, topesa eloko moko te, parce que tozalaki ya Nzambe. Omoni, rien à réclamer là-bas. Eloko koréclamer mpa na biso eza te, frère. Yango moni ta banzembe na biso, toyembelaka na biso Nzambe, eza te, papa. Ozomona? Quelle grâce! Nzambe ayebaki, frère. Omoni, na danseuse atindanga na bima na ye mpo nayemba disque te, ezaka mabongisi ya Nzambe. Ozomona, quelle joie immense! Yango Nzambe azwa lokumu. Tozaka l'introduction, tolobi kuto bathème te, voilà. Masatana osambwe, Blaise Masatana. Mpo tobenge Blaise Masatana, mpe balobaka Blaise ma Nzambe. Nzambe eza biso bana Nzambe, ye aza mwana Nzambe te, aza mwana Satana. Fo babengaki Blaise Masatana na mosi na Elise Masatana, bacomplice ya koyibaka baétoile ya bana bato. Frère, malobo mboka yo. Voilà. En introduction, moi, donc, rapidement, tu as trois thèmes, trois On sujets. Est là pour délivrer les enfants de Dieu. Trois sujets tolobela lelo. Comme awa toza suka mbula, tolobela sur veillée de prière ya fin de l'année. Boyebi déjà eza bafiche eza kotambola. Déjà limbisaka, frère, yango nango bato o frère, kata mandefu, kata suki, nalinga nazala boye, frère, lokola Jean Baptiste na désert. Voilà, donc ngai naza boye, ngai naza moto ya mokili te, baligne oyo babengaka bacontour, ngai naza boye, elongi moko sauvage dans le Seigneur. Veillée de prière, effectivement, donc comme ezala la fin de l'année, bafiche etoki, baotinda biso traverser, soki nini, batraverser comme mpe ebele namoni wana mpona kokota mbula sika. Donc veillée na kati église, tout ça, tolobaka même yango. Quelle est peut-être l'importance? Année de bénédiction, voilà. Nataki be frère nanga tangi, topesi mboti, mobala mama Violaine, asalaki video moko, alobi: yo motu pasteur alobaki no année de mariage, kende koréclamer, est ce que obalaki? O année de boye, est ce que eloko balobaki no ozwaki yango? Moni makambo so bakoloba, bakoreloba no yango su lelo, frère. Tokolobela yango tout à l'heure awa. Donc l'importance donc ya veillée de prière, est-ce que bibliquement parlant on peut l'expliquer? Est-ce que yango ezali sujet na biso, comme toza suka mbula, donc ezali aussi moment oyo bapasteur baluka mpe babendabela wa mbongo ya suka wana, donc bana besoin mbongo. Donc voilà, tolobela na kati ya émission na biso ya lelo. Alors, deuxième sujet na biso, tolobela comme frère ayebi na nzembo, dossier encore Manzambi na Eunice Obi ezali toujours l'actualité. Eunice nani? Eunice Obi. On te dit bonjour, Eunice Obi. Bato no bango yeyo. Bon, bato bazofinga yo wana eza bana Satana. Bazolinga baamplifie mabe. Pourquoi bokofinga mutu aza kodénoncer le mal? Tokoma ta frère. Tokoma wana. Eunice Obi oyo, je crois que bozolanda ba story na ye, donc comme soki na Continue, ma sœur. Numéro 26 ou je sais pas. Tokomata na millième. Nayebi te, mais bon, je crois azotendre vers la fin. Ti tokomona bolumbu mpenza ya masatana. Mais voilà, donc, mais lelo tolobela yango pourquoi lisusu tolobela yango lelo? Parce que alobi, parce que asisi nanu te, mais na makambo alobi déjà na keno balinga bayiba étoile na ye, c'était l'objectif na ye. Toyebaki déjà na video liboso. Voilà, donc tozongela yango awa, comme yo pemi na nzembo, ye moko alobi que c'était l'étoile, balinga mpenza bautiliser étoile na ye. Tomeka mpe koexpliquer yango, comment balinga bayiba yango, bayiba étoile ya moto ndenge nini, comment est-ce que, comme ndenge azoloba wana, comment est-ce que, bon, c'est vrai qu'abengi koexpliquer nde bakende na hôtel, apesi chambre moko, chambre 607, ezali na référence moko assez grave. Bien décoré. Décoration na suite wana. Bon, ye mpe abongamaki spirituellement. Bon, ntango akende na rendez-vous, ce qu'il a dit, tomeka mpe kokota mwa moke. Amen, amen, amen. Ezali ntango tozo basujet oyo, bato ebele bala kati ya baproblème oyo. Bayiba étoile place moko eyebi te, cérémonie nini basala, bazoyeba te, mais faut ozala même averti, donc faut comprendre makambo mosusu wana. Tolobeka ozongela ngo lelo na kati. Tamona biso Sandra mpena ye nda batya ye boye. Ma sœur Sandalina. Sandalina, ma sœur. Ye mpena batya ye boye, et puis elle avait quel âge? 16 ans sur 15 ans. Yo bayebaki étoile tongo. C'est triste. Premier rendez-vous. Premier rendez-vous. Siko tata sikoyo. Tata koloka. Ozomona, so base na biso ebele baza wana fe, baza na même makambo, mais bayeba te bakolela epa nani. Bon, voilà. Eza molimo ya Nzambe touche mwana wana po aloba makambo alobaka wana. Dimension spirituelle, voilà. Wana ezali deuxième sujet tolobela yango lelo. Donc dommage kaka, frère alimbisa nga, dommage kaka place azalaka wana. Moto oyo azalaka ne ya Nzambe te. Nzambe arévéler ye mpenza, Nzambe arévéler ye. Alandaki Mathieu vite kopesa bato bavoiture mpo ozomona makambo bawelesa basalaka mpona bapublicité na bango. Ozomona, donc ça veut dire, frère, nga so na kabeli eloko, faut bafilmer yango, frère. Ozomona, donc eloko wana Sandra Lina, mpo biso, frère, toza na beau frère, ex beau frère ya mutu wana. Ozomona, abeteli biso bamasolo ya mutu wana. Ozomona, frère, donc et puis sœur nakufa. Ozomona, sœur nakufa. Non, c'est pas son ex beau frère, sœur mutu wana, sœur na ndo osambela nde kuna. Sœur yango akufa, mwana ya sœur yango atikala kuna, akomisa mwana sœur yango mwasi na ye, mais abala ye te. Azoleka ndako, aza na basi ebele bongo, azola bango bandako. Donc eza makambo, donc moto ya Nzambe akozala bongo te. Voilà, wana ezali deuxième sujet et troisième sujet, parce que toi, trois sujets. Nzambe adélivrer sœur Sandra, délivrer Ken Mpiana, adélivrer bango mpo bakangama ye neti Ken Mpiana, mpo bapesa mbongo, basombele jeep. Ozomona, mais bonzambe yango wana teleki. Olimbisi papa Sabuyon na mwa. Troisième sujet na biso ezali sur sortie médiatique ya Ronsard Ngoma, qu'on salue, Ronsard Ngomba, qui était l'ancien porte-parole, dans la communication. Après na kati ya bureau azobimisa barévélation. Tout ça wana déjà mwa mingi aussi asayebisa biso déjà makambo alobi, asayebisa biso yango déjà téléphone, azobimisa basecret moko, barévélation. Nakanisi kaka Faustin Diata, napesi ye mbote mingi. Namona lokola yo, très intelligent. Bato lokola bino na bafaustin Diata babingi te, aza mpe directeur na biso na Quartier Latin. Ok, d'accord. Voilà, bato lokola bino bazala so mingi te, frère. Bon, bato batioko, bato so ndeni. Barévélation grave sur Kofi, sur l'artiste Kofi, c'est-à-dire que baoyo avivaki na kati ya mouvement. Makambo ya somo, makambo ba deux fois ndenge abima na bamusicien na ye, ndenge asala, c'est-à-dire biloko ya minene minene alobi. Donc biso tokosaka te. Mais frère, Zobozi mpe akosa te. C'est par rapport nango, peut-être question yango ezala wana: est-ce que on ne peut pas, akoki kocraindre mpo na vie na ye te? Parce que osanga makasi commence à parler, Zobozi mpe abandaki bongo. Est-ce que mpo na yo, tu ne penses pas? Tolobaka bongo, frère, eza nango, c'est quand l'esprit de Dieu te touche, frère. Donc omona, donc okobanga so eloko moko te. Voilà, tomeka mpe tofuna na kati ya émission na biso. Voilà, basujet oyo, mes frères, abandi déjà kokota déjà, mais bon, tokoti nano te. Mais bon, frère, toprier d'abord, totika biso na moko ya Nzambe avant to. Tala makambo obimisi, frère na ngai. Donc tokobunda pamba, tokobuka studio, bato babengani mpe biso tomotelengana susu, frère. Yango, bien-aimé dans le Seigneur, faut ozala na Yesu. Sans Yesu, mawa mingi. Omoni, tobondela, totika mokolo émission aya koteya biso, tozala effacé au nom de Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, topamboli nkombo na yo, tokomisi nkombo na yo, tonetoli nkombo no, papa. Sans yo, papa, biso tozali te, papa. Tala nde babundisaka biso, Nzambe, babundisaka biso ntongo, midi, pokwa mpe butu, papa. Yango ntango toyaka, tolobaka bandeko na bino baye, pamba te bango balingaka te toexiste, papa. Biso tobangaka bango te, Nzambe, tobangaka nde yo. Yo nde mopesi mpema, yo nde mopesi bomoi, yo nde obatelaka biso, Nzambe. Ata nyonso bakosala lelo, papa, jugement dernier ezali, eza na baye bakokende lifelo, baye mpe bakokende epa na yo, pembeni na yo mpe bazali. Yango biso tolingi tozala pembeni na yo. Na baya bazolanda biso, papa, tokokufa, tozala nde pembeni na yo, papa. Yango toyei koteya kaka, Nzambe, tomitiki na maboko no, Nzambe, tozala effacé. Yaka koteya bano ya yo, ya kolongola bango na bachaîne ya Satana. Bakangami na baeglise bâtiment, miso bakangami na kindoki ya famille, miso bakangami na makambo ya mabe. Nzambe, yaka kolibérer bano ya yo. Batela toujours frère na ngai, batela libota na ye, bundela bango na bitumba bango bayebi te, Nzambe. Alleluya. Bundela mpe bandeko na bazolanda biso na bitumba bango bayebi te, Nzambe. Même nga mowumbu na yo, papa, tika ete mission, Nzambe, esimba na maboko na yo. Zala alpha mpe omega ya mission oyo, Nzambe. Que le Saint Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus Christ nous avons ainsi prié et nous disons amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ningana, ningana, soyez dans la joie, bandeko na bino. On est là, tolobaki na bino, bokamwa te. Nyonso tokomona o bango kaka réseaux sociaux, mais nyonso biso tokomona, nyonso tokoyoka, tokobimisa na poisa na but moko kaka: bana Nzambe bazala sauvé. Alobaki: "Allez, allez partout, allez, faites de toutes les nations des disciples." Tene koluka bandeko ya biso babima na kati ya mabe, bakangama na Nzambe. Jour ya liwa, ngai na yo toyebi te. Bien-aimé, mais okuta na liwa, okuta na nde na Nzambe, na nkombo na Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Merci en tout cas, mon frère, Grâce. Pour la prière. Alléluia. Rapidement, tokota na développement. Amen, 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 amen. Na biso, voilà, quand tolobi, premier sujet, j'allais surveiller, donc il y a prière, il y a Soukambula. Donc le 31 décembre mpo tokóma. Frère, limbisa ngai. Komo boyeli ngai awa. Nayebi te soki problème nini, mais napesi mbote. Un ami d'enfance, Dido Babela. Napesi Dido Babela mbote mingi vraiment na nkombo na Yesu Kristo. Mpasi ozali, Nzambe abatela yo na famille no mobimba na nkombo na Yesu Kristo. Alleluya. Dido Babela. Dido Babela. Ah, yaya na bibile, mwana yolo, quelle grâce! Tobosaki mpe te sœur na biso, mwana Mbinza, sœur Claudine. Ah, sœur Claudine. Ah, ma Claudine, topesi yo mbote na beau-frère na biso Pole Polesha. Sœur Claudine atanga classe moko na Sam Chinto na JB Mpiana mpe batanga classe moko. Topesi bango mbote na nkombo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen, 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 amen. Voilà, donc voilà, ça c'est l'ambiance de cette émission. Amen, amen. Donc, mais ça là, bongo, donc dans cette ambiance, oh, mais veillée de prière, comme dans le sujet, liboso frère. Veillée de prière, il y a suka mbula, il y a fin de l'année. Comme toujours, ba pasteur ba profitaka, donc pour la la veillée de prière, ba c'est vraiment important. Nzambe abateli toute année mobimba mpo lokota na année mosusu, esenga en tout cas koconsacrer donc journée wana, donc na babutu wana ya le 31 mpo tokoma le 1er janvier, kokozwa na Nzambe, koprier, koremettre tout na maboko ya Nzambe. Frère, mabe nango ezalaka nini? Ebiki eza plus mpo bambongo mpo nini, mais est ce que ezali mpe d'importance nango? Est ce que bibliquement parlant on peut expliquer ça? Non, frère, omoni ke bato nyonso omona wana, ce sont des fils du diable. Yango namonaki motu moko babengaka soki neti soki Rino Vumbi, soki Rino. Ayembaka. Ayembaka. Frère, natali papa wana, papa kulu te, mais nayebi bango na lingala. Natali tata wana aposte eloko moko na TikTok, alobi o alati pene koti ya Père Noël, alobi joyeux Noël. So elo la question ke ngai na mi pose, frère wana, ntango azoyemba, biso tono bapayen, ça veut dire longtemps va aza na ministère. Frère, Nzambe ayebisa ye te ke makambo wana eza ya ye te. Omoni frère, namoni bapasteur ebele bazalaka na baeglise, bâtiment, frère, batie basapin, bazoyeba Noël. Frère, petit papa Noël, quand tu descendras du ciel, qui descend du ciel si ce n'est pas Jésus-Christ? C'est le diable. Bon, namoni type wana alati pene koti wana ya basataniste. Frère, tous ces gens là, ce sont des satanistes. Yazo so vérité, parce que moi, frère, omoni Nzambe alobelaka bana na ye. Yesu alobi: le Saint-Esprit viendra et il vous expliquera toutes ces choses. Bon, yo ndenge nini, frère, ça fait des années oza na ministère, mais ti lelo olobaka joyeux Noël, ti lelo bonani neti bajimo oyo bandumbo bazalaka na Bruxelles. Moko akima na Kini mpo akimaka na voiture ya bato, ake kuta na se na biso Lili Nse ya kuna. Ozomona akenda kokanga mwana bato na kindoki na bango. Bango to bana kati ya babonane, baza na kati ya banoël mpo na kozwa mbongo. Frère, so baza Nzambe solo, frère, Nzambe akosolola na yo. Yoka fasi na kotanga awa na kati ya vie nanga popo lipo, napesi mbote. Ye alingaka mingi ntango nalobaka bien aimé. Je prends mes lunettes. Alléluia. Je vais chez mes lunettes pour natanga malamu. Alléluia. Frère, pour soki natangi mabe, ntango bakokufa, papa tuni bango, bakokoselanga makambo. Oh papa, frère Jeff atangaka mabe, yango natikaka na bajoyeux Noël. Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce! Frère, yokolo na otanga awa. Naza na Galate, chapitre 4, na na verset 10. Frère, yokolo na otanga awa. Vous, j'ai lu au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Vous observez les jours, les mois, les temps et les années. Yoka verset 11. Je crains d'avoir inutilement travaillé pour vous. Ozomona. Donc ça veut dire bino boza na kati ya bamois, boyamoni, boza na kati ya bajour, boza na kati ya baannée, boza na kati ya batemps, frère. Alors alobi awa: je crains d'avoir inutilement travaillé pour vous. Donc ça dit biso toza na kati ya bamakambo wana te, frère. Yoka, yoka, limbisanga frère, nasangisanga na verset moyeli ngai awa na Colossiens chapitre 2, na verset 15. Yoka lelo otanga, nasangisanga na verset mo awa, Colossiens chapitre 2, verset 15, verset 16. Je lis au nom de Jésus-Christ, frère Landa. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger ou du boire ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou de sabbat. Nde chaque sabbat tokende église, chaque sabbat jour Nzambe. Yoka, c'était baconjugué on a passé. Yoka, c'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Ozomona frère, donc ça veut dire que bajuge so bino te. Mpo na ntango kala bando okende jour ya sabbat, faut jour ya korespecter jour ya sabbat. Fa yango baboma Yesu, parce que Yesu ando orespecter sabbat te. Mais yo, ndenge sabbat basalaka boye te. Azoyesa bango sabbat wana eza ndenge nga moko nde sabbat elakisi repos. Yango alobi: "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos." Omoni, frère, jour ya sabbat ezalaki jour ya repos. Eza nde Yesu neti biso tozwa repos na Yesu. Frère, yoka barema lelo, frère. Repos ya nini? Ya kindumba, repos ya basortie inutile, repos ya milangwa, repos. Ozomona, frère, repos so epa Yesu, okozwa repos ya eloko mabe oyo bando ekosala. Yango nde sabbat eza nde moto, eza nde Yesu. Ozomona, so Yesu azoloba awa: bosala so babiloko wana te, c'était l'ombre des choses à venir. Ozwi d'une fête, d'une nouvelle ligne, donc année ya sika te. Abi c'était l'ombre des choses à venir, tokosala so babiloko wana te. Donc frère, bato tu baosala babiloko wana eza bato oyo Yesu abetaka chicote na temple. Omoni, frère, ce sont des serviteurs du diable. Mais fait, ozoloba repos, ezali moto asali mosala. Repos po pemba. Pour reprendre aussi après. Non, avec Jésus. Parce que, abi, venez à moi. Repos. Voilà. Par exemple, ozali na kindumba, oza na repos. C'est comme si ozwi repos pendant un moment et puis pour revenir. Non, avec Jésus, sikoyo, kasi aussi sikoyo comme sikoyo ya Yesu. Ozomona, ozwi repos na makambo wana. Abi: "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos." Enfin, na lingala kozwa kimia. Ozomona, voilà, kimia ya Yesu. Frère, oza na nzala, eza oza na mpiaka, oza na kimia na Yesu. Kala ezalaki boye, frère, balati veste mobo, nga mpe fona alata veste wana. Feti wana kozanga yango te. Babi Omba Lumumba kozala, napesi Omba Lumumba mbote, babi Aimé Tumba kozala. Ozomona, frère, donc ça veut dire que donc babiloko wana toza su na makambo wana te. Ozomona, hein? Bienvenu Masudi akozala, Bitu Ngimbi akozala. Eric Tola. Eric Tola akozala. Ozomona, donc ça veut dire Tiro Chamala mpe akozala. Donc ça veut dire c'était l'ombre des choses à venir. Ozomona, kala ezalaki feti bongo, fosa kaka omonisa tete. Ozomona, mais sikoyo, frère, avec Jésus Christ ozwi repos. C'est ça le repos bazoloba awa. Ozomona, ozwi repos ya libela. Na bandela verset yango bien, yoka: que personne, yoka frère, que personne ne vous juge au sujet du manger. Nde kala ezalaka, frère, na ntango ya kala baliaka ngulu te. Ozomona sikoyo, yoka Yesu abia: "Que personne ne vous juge au sujet du lia." Frère, lia, lia na yo. Ozomona, au sujet du manger ou du boire ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. Yoka frère, c'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Ozomona, donc ça veut dire que but eza que corps na yo ekoma en Christ. Soki okomi na Yesu, frère, esili nango. Frère, oza libéré na makambo wana. Ozomona, alors bato wana baza ya Nzambe te. Oyoka bango nuit de la traversée. Ozomona, année de bénédiction, makambo ebele ebele. Frère, moto toza na basorte ebele ya calendrier. Calendrier grégorien ezali, calendrier julien ezali, calendrier ya bachinois ezali. So calendrier bino boganga bonani, bino bana Nzambe, so ya calendrier nini? Omoni sikoyo, omoni, frère. Et puis so otali bien, bato basali babiloko wana, ce sont des francs-maçons. Batie bafete na bango na kati, frère. Ozomona, et puis balandeli kaka bakombo ya baplanète mpo bapesa nango na bajour. Comment la fête commerciale aussi. Fête commerciale. Ozomona. Oui. Mais en fait, bon, c'est vrai que nde tozoloba, mais qu'on s'est retrouvé na suka mbula mpona kosambela eza aussi mabe te, frère. Mais sikoyo na verset nini? Tolongola en fait, parce que bato basambela tous les jours. Ah. En fait, c'est-à-dire que donc voilà, même na calendrier ya mokili, on peut se retrouver en famille pour prier et voilà. Mais pourquoi kaka na date oyo bango bapesi bato to baosangana? Biso bosangani, biso to tokutana, tobengana pe, frère, tokutana jour boye. Voilà. Donc jour yo ta mosusu okosala te, ta mosusu nga na kosala te, ta mosusu tokozala na repos. Est ce que ozopense te que mabe nango ezali tout simplement parce que ezali utilisé na but moko ya kosoutirer de l'argent? Non. Mais en soi, se retrouver pour prier na suka mbula, Non. ce n'est pas eza mabe te. Eza mabe parce que so botindi kombo ya Nzambe, tosambeli mpo na Nzambe. Non, parce que Kosambela mabe te. Non, parce que non, kosambela, nous on prie tous les jours. Ozomona. Jour wana mpe bokoprier. Mais sans sikoyo to se référer na eloko wana. Neti ngai, frère, chaque nuit, chaque soir, moi et ma femme, maman Françoise, frère, azanga mikuwa ya maman Françoise, azanga mokuwa ebi natubaki pene nomona mokuwa te, frère, nabengaki blanc de poulet. Maman Françoise, napesi mama mbote. Ozomona, donc sobo ngai nakutaka, nazalaka na maman Françoise na bana, frère. Omona, tosangani, toyembi chaque soir. So ntango mosusu naza occupé, neti ntango mosusu naza na rendez-vous na yo, so naza quelque part, maman François asanganaka na bana. Voilà, basambeli. Omoni, donc ozomona bana bazokola bien, bango na bazobalabala. Baza na kindumba te, baza na milangwa te. Ozomona, frère, baza na éducation ya papa na bango na mama na bango. Ozomona, frère? Donc mwana no, faut aza na éducation na yo. Ntango ozwi mwana, oketika na église bâtiment, akomi na éducation ya papa pasteur. Tala lelo bana wana bakoma kobundela bapapa. Combien babenga ngai yawo: "Et toi, je vais te chercher, nakopesa pende." Eloba ata Sam Tintu Muchompa. Ozomona, frère? Donc ça veut dire na pasteur yango akimi yo. Ozomona, bakoma kobundela bapasteur. Où est Dieu là dedans? Ozomona, nzoka mwana faut azala na éducation na yo. Onima, frère, nakendaki pa ya ami na nga moko, aza mondele ya monsieur Tigram, aza na mwa restaurant na ye. Tokende omela bacafé kuna. Frère, bolimisa nga, naki kuna, naki kuta bana Mobutu. Omoni, frère, bana Mobutu oyo biso toyebi te, natika mpe koyoka bakombo na bango te. Frère, mais so otali bango, bato moko brisé, bato bazatika lokola yo boshemi ndeko biso calme, bomela café na bango asinga. Ce sont la famille, c'est la famille Mobutu. Et puis so otali bango, frère, tioko te. Ozomona? Et donc calme et puis sérieux, osenti ke batete ya bapoliticien. Ozomona, frère? Donc eza éducation bazwa. Ozomona, frère? Donc c'est ça, frère. So ndenge yo mwana na yo, faut ora aza na éducation na yo, aza na image na yo, ye aza na image ya tata pasteur. Ozomona, soko batata pasteur wana, frère, baza bandoki. Ozomona, bazobebisa bafamille ya bato, bazobotisa basi ya bato. Ozomona, mwana faut aza na éducation na yo. Elimbisanga, frère, oyebi Mabashi? Mabashi wana mutu nanga. Le patron Mabashi. Patron Mabashi. Oyebi Mabashi, mokonzi ayaki na ndako. Patron Mabashi. Ayaki kolikola na ndako, nazalaki te, frère. So mwana nga moko ya mwasi aye na portail, baosolola, abi mwana, abi: "Papa n'est pas là." Abi: "Tu peux me donner son numéro?" Mwana boyi, ah, insiste, insiste. Omoni ti mwana koti, mwana bengi nga, soki apesi numéro. Ozomona, après mwana nabi pesa ye. Oyebi ke Mabashi après asenga abi: "Oh, frère Jeff, oyebi ke mwana ngo, oyebi ke image no mobimba, voilà." Ozomona, donc amoni nga na kati ya mwana na ngai. Ozomona, osiko tala bato bakendaka baeglise bâtiment, tala baesprit na bango, eza pa bana na bango te. Ozomona pourquoi? Parce que bapapa ebele babandonne vie ya foyer, bakoma basapeur. Omona tata akoma mokolo, tioko ka loyenge sap na ndako, avandaka na bana te, avandaka na mwasi te. Ta mosusu libala ekufa, bamama kaka moziki, tioko, loyenge. Eloko ozoleka na TikTok mikolo neti so oyoki yango: "Mwana Nzambe atiaka tioko te." Naolela yango mabe. Eloko wana tozomona biso ozalaki na batioko, mais na kotiango so te. Mais tala bato mosusu: "Jésus, Jésus." Tala ebele ya tioko. Tozomona, donc ça veut dire ozocorrige Nzambe, okelanga mabe. Voilà, ça c'était le premier sujet. Zana tanga sous verset, max na verset moko. La sujet. Voilà. C'est la frère. Donc, na 1 Jean. Ndako bakenda wapi wana? OK, sala nini? Makambo lukuta yoka lotoka na 1 Jean, 1 Jean chapitre 2, na verset 15. Yoka lotoka tanga. 1 Jean chapitre 2, laquelle na 1 Jean chapitre 2, frère, yoka lotoka tanga. 1 Jean chapitre 2 verset 15. Yango, je l'ai au nom de Jésus-Christ, frère yoka, "N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui." Ozomona, frère? Donc bolinga mokili te, ni babiloko eza na mokili. Soki olingi makambo ya mokili, seke bolingo ya Nzambe eza na motema na yo te. Ozomona, frère? Donc ça dit bato oyo balanda Nzambe, baolanda mokili. Nzambe abatelaka biso mikolo nyonso. Ntango olamuki na ntongo, tika jono na maboko ya Nzambe, eza na vie de prière. Satan kokoka yo te. Avant olia, avant mela, nyonso kosala, tika, donc sambelaka nano, frère. Yesu azala au centre makambo na yo nyonso. Ozomona? Voilà, okuta na mobali, senga Nzambe asi mobali aza mobali na ngai ya vie. Nzambe akolakisa yo. Okuta mpe na mwasi. Ozomona, avant kolia, senga na Nzambe: est ce que mwasi aza mwasi na ngai ya vie? Ozomona, avant ya kolia, senga na Nzambe: est ce que bilei oyo nazolia? Ozomona, tie loboko na yo, Nzambe, purifie bilei oyo. Ozomona, frère? Bato okomona bango kaka baza na kati ya loyenge. Baparent bazonéglige bana na bango. Bana lelo bakoma bana bakoma basapeur mpe bana basi, frère, bakoma kindumba makasi, loyenge. Pourquoi? Parce que ediminuer, frère. Frère, mingi oyo bakoma yango bato ya nsima, basalaka te. Oyo kaka ngai nabebisaka, nabebisa oyo 100, 2000, 3000. Mais pourquoi? Ben Lobobo aloba na bino ke Papa Yomba abebisaka communauté. Voilà, ok, Papa Yomba vie na ye ya village même, bazobisa bino bozwa délivrance. Voilà. Voilà, donc wana ezalaki premier sujet na biso. Tokende rapidement na deuxième sujet, topusa na kati émission na biso ya lelo. Frère, limbisanga, natanga ma verset moko. Naza na 1 Jean chapitre 4 verset 1. Yo nono tanga, frère. Je lis au nom de Jésus-Christ, frère yoka: "Bien-aimé, n'ajoutez pas foi à tout esprit." Voilà. "Mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont de Dieu." Car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Omoni, frère na ngai, donc kotia kondima na makambo nyonso tu te. Ozomona bafaux prophètes baza ebele, bazofêter banoël, bazofêter babonne année. Ce sont des fêtes païennes, ça n'a rien à voir na bana Nzambe. Frère na ngai Limia, donc yo mpo pesa mwasi na yo cadeau, il faut calendrier epeso date. Fête moko boyo, Saint Valentin, et puis bolati rouge, noir. Noir elakisi nini? Rouge elakisi nini? Frère, eza barituel. Donc pour que notala ndeko no mo akufa, il faut ozela calendrier, fête des morts. Frère na ngai, yo po otala motu wana, donc soki calendrier elobi yango, to okende te. Bamosusu mpe baprofitaka, bakutana na famille. Mais c'est ça kaka ozomona. Mais yango babi na jeter parfois tout esprit. Donc otia makambo, frère, nga mpo napesa mama Françoise bisou to napesa cadeau, frère, eza motema na ngai. Ozomona, laisse-moi te dire une chose. Omo, frère, omo to exemple neti ngai mpo bapare basi, bamibale ebele, nalobaka likambo ya moke, mibale ebele banéglige basi na bango, frère. Mpo nini? Parce que ntango olingaka mwasi na yo, azalaka na nzoto ya kibolenge. Ntango mwasi aboti bana, nzoto efungwami, okomi, omoni, frère, omoluka so banzoto mosusu ya bolenge. Frère, nga to natalaka mama Françoise, nalinga mama Françoise, elle avait 21 ans. Ozomona, lelo to namonaka mama Françoise déjà, moi je pense pas que omoni nzoto. Nzoto mwasi nde ezo se développer. Nzoto ndenge ekoma wana, frère, mpo na nga eza couronne ya bolingo na biso. Ozomona, to namoni ah, touti mosika. Ozomona, eza lokola moni soda so auti guerre, azalaka na bacicatrice banini, elasake aza guerrier, abunda guerre. Donc ntango mona mama Françoise, naomona bolingo na biso. Ozomona couple na biso yango wana te, nzoto nde ekomi, et puis ça me pousse encore kolinga encore plus. Ozomona, voilà. Ozomona, donc ça veut dire comment ndenge akomi, mona afandi boye, mokongo pasi, ozomona asala mwa do mpona libumu. Quelle joie immense! Ozomona, donc ntango mwasi na yo nzoto ekomi développé ndenge wana mpo aboti mingi, eza couronne. Nzambe azolakisa bino, botala, tala parcours ya bolingo na bino, yango wana na bilembo ya mwasi na yo. Alors ça te pousse à aimer encore ta femme. Quelle joie! Voilà, merci en tout cas, mon frère. Tout quand même rapidement le deuxième sujet, na biso, parce que tu as deux dossiers quand même à traiter. Dossier Manzambi na Eunice Obi, où ils avaient toujours na réseaux sociaux, ils allaient dominer actuellement. On peut quand même dire que bon, Manzambi, ça fait quand même longtemps, bah, sujet na ye moko ya mabe, ebana déjà, la mission de Salima. Mais ça a plus dans lingala, ça a plus dans lingala. Mais c'est toute la première fois qu'ils ont en français. Donc, question Eunice Obi, oyo azali s'exprimer donc en français, azosala donc story na ye, azo korelater histoire oyo avivre na Manzambi na français. Je crois que ezwi connotation mosusu, ezwi ampleur mosusu, et je crois que bango bazalaka beaucoup plus la communauté na bango esika basambelaka, baivoirien, bacamerounais, bango tout baa au courant. Ba live na Côte d'Ivoire, ba live ya Cameroun, c'est ça que débat vraiment ezali kosalema tout autour ya sujet wana. Ça veut dire que Nzambe mpenza asali makambo na ye, kozala mpenza Nzambe moto apousse à ce que Bien sûr, c'est Dieu. Wana. Alors lelo tokolobela ngo lisusu mwa moke. Pourquoi? Parce que aye na barévélation, chef wana Eunice Obi, parce que bato mingi baza kocondamner ye, surtout basi. Nakopela te, basi bazo kocondamner ye. Omoni diable. Bazo, en fait, nga mpo na nga bazo comprendre sur le plan spirituel te nini. Ezoyo moto ozoloba na yebisanga naboka loma moke. Omoni, so otali na jardin d'Eden, omoni ntongo Satan le diable ayaki na forme ya serpent, akendaki boso na pa Ève. Voilà, donc omoni Satan, frère, akendaka mingi mpa basi. Basi ebele omonaka baza bandoki. Yango Bible eloba: c'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur, parce que toutes les femmes, ce ne sont pas des bonnes femmes à épouser. Frère, bandoki baza ebele, parce que mingi baza na bamise, bautiliza bango, bapoliticien bautiliza bango, banganga bautiliza bango, bandoki bautiliza bango. Frère, comment moninga mwasi azodénonce makambo mabe amoni, olie bo appuyer ye, mais bino bozofinga ye? Ozotala avenir na yo te, koloba, mais finalement bozo comprendre. Basi ebele bo bazwa mayele, bakwea na piège te. Aleka odélivrer, eza neti ase sacrifier en fait, asacrifier vie na ye, asacrifier avenir na ye pour libérer les gens, pour libérer les âmes. Eleka alobi oyo azo bango libérer les âmes, eza kopousser ye. Ata nalimbisaka papa, ata atie na biso Peniel, bato bafingi mingi, eza bana basi. Même Sandra Mbui ayaka kofinga ye. Ozomona, mpo ye mpe aza mwasi ya masatana, mwasi ya komi nani, ya Mike Kalambai. Ozomona, frère, donc bango te bafinga Peniel. Ozomona, lelo otala ezongeli ye. Ça, c'est pas prouvé, frère. Je te dis. Bon, ça c'est tokota. Frère, azalaka mwasi Henri Papa. Henri Papa boya ye mpo amona testo ya Mike Kalambai à l'époque déjà. Ozomona sikoyo, et puis azalaka mpe fiancé ya Moïse Mbiye. Ah, donc mais effectivement, c'est ce qui est bizarre. Satana. Alors. Barévélation aza kobimisa. Alobi awa, je crois que abakisi, je crois que yango plutôt olobaki mwa moke, mais quand même mwa alobi yango po asisi nano bastory na ye te. Mais alobi quelque part, alobi ke non, Manzambe ayaki mpo ayiba ye étoile, asacrifie. Il a parlé de sacrifice. Et puis apesi exemple moko wana, alobi la chambre 607, azonoter, azolobela, azoinsiste sur ça, 607, parce que akodéveloppe yango na banuméro azali koloba, adéveloppe yango te, apesi yango kaka flash. Chambre 607 oyo ezalaki suite oyo Banzambe bandeki koréserve mpona barencontre na bango, mais ezalaki décoré d'une manière bon, voilà. Donc si oza moto ya miso minei, ocomprendre qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Et puis ao se poser la question: comment est-ce que Rituel. Raconte kaka ya pamba, bokuta bosola, moto azwa suite, parce que dépense d'abord wana. Mais faut séduire yo. C'est-à-dire que et puis ce qu'il y avait dans l'intérieur, décoration ezalaki l'intérieur, ezalaki vraiment normal te. Ténèbres. Mais eloko esovaki ye, ndenge alobi, parce que ça aussi, ça tique un peu tout peu, ayaki na protection na ye, ayaki na eloko moko oyo ayaki nango, e Manzambe mpe amonaki yango, alobaki eloko te, parce que moto ya spirituel acomprendre ke no mwana oyo ana eloko moko. Ana eloko, mais atuni ye eloko te, donc acomprendre yango. Frère, mais quand ofunga place wana, koyiba motu étoile, parce que c'est ça aussi le grand problème, parce que bato ebele bayiba bango bo étoile, oyebaka te. Omoni motu moko akutani na yo, atie yo na bacondition moko ya bien, azopesa bambongo, azali na attachement na yo, azosombela babilamba, basac, batelefone, ozomona e nazwi mobali. Donc mais aza na eloko moko derrière oyo aza koluka po azwa epa na yo, parce que amoni quelque chose en toi. Donc frère, mais quand oexplique biso une révélation alobi wana ya sacrifice, bange basacrifie, comment yoko comprendre? Yango na otanga verset moko, limbisanga, naza na Matthieu chapitre 7, naki yango na verset 15, et je vais lire au nom de Jésus-Christ: «Gardez-vous des faux prophètes.» Yoka frère. «Ils viennent à vous en vêtements de brebis. Amen. Mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs.» Yoka eloko babeti, c'était: «Vous les reconnaîtrez à leurs fruits.» Frère, okoyeba bango na misala na bango. Frère, ngai nazoloba bango, ngai naza mwana Nzambe ya solo. Nabela bango, soki bango babi batindaka bamami wata, botindelanga bamami wata wana, bamonanga te. Ozomona frère, botinda bango, ah, bakokoka te, parce qu'en moi il y a l'esprit du Père. Voilà, bakokoka te frère. Donc bango mpo baza ya Nzambe te. Frère, ozomona bango nde basala bamakambo wana. Omoni sere wana alobi, donc ça dit ezaka mpe kwa lokola ngai nalobaki yango na Quartier Latin, via bimelanga bo à 3 heures du matin, vers bimelanga. Moni sikoyo, en moi j'avais un Nouveau Testament. Omongeli osovanga protection na ngai yango wana. Mama François apesanga Nouveau Testament, nazalaka nango to namoni kaka koteli ngai, nabi balobaka vi abimelaka bato oki aza na Cameroun, mais na kini akomi lere nini? Donc oh, nafungola boye, moto aza te, nami kokanga po abeti coup de pied. Frère, amoni siko, je te dis frère, na bandoli na devai na olela. Omoni somo. Nabi doma moto olobaka, balobaka yango, namoni yango, nabimisi Nouveau Testament frère, devant ye boye, nafungoli mbala moko Psaume 23: «L'Éternel mon berger, je ne manquerai de rien.» Te, nayebaki déjà, nalukango. Oui, na bando devant ye, naotanga, baotelanga frère, aobouge te. Nayebaki ce n'est pas lui. Ozomona frère, ye moko so otoli bato baka pembe na ye, ye ayebisa bango: so bomoninga nosala eloko mwa mabe, bopekisaka nga. Ata wakangi danseuse wana, ezalaki ye te, bopekisaka nga. Nalobaka yango, napesi Cheche Tchernobyl mbote, frère Cheche Tchernobyl, Cheche oyo abimisaka Kasamoto, Kasamoto, Kasamoto. Frère Cheche amona ye Antoine aye kotala ye. Frère, ntango basi kosolola, ake tika mpe apesi mpe mwa bilamba, ye Antoine atiki ake. Frère, azonga boye, amona bamannequin oyo bazalaka liboso ya magasin, baza bolumbu, bilamba eza te. Oh, so bureau oyo bato bayebi Kasamoto, place ezalaki bona bureau ya police mo ezalaki kaka na coin wana. Ake na bureau wana, caméra mpe ezalaki wana. Frère, bavisionne caméra, bamoni ke bato bayaki na ye Antoine bayibaki bilamba. Frère, mbala moko abengi ye Antoine, ozomona, abengi na portable, nazwi ye, abimi: «Vie, zonga mpo bato na yo bayibi bilamba.» Abi: «Oh, makambo ozoloba, nga aza na ndako. Oh, yo tokoya sikoyo awa, oyibi nga bilamba.» Alobi: «Nga naza na ndako, so olingi ebenganga na numéro fixe, po à l'époque toyangi na banuméro fixe, benga na numéro fixe.» Oyebi ka kati, abengi na fixe, azwi ye, abisa na paso kutu madame apese mama Lia. Omoni frère, sikoyo nani ayaki wana? Omoni frère, à partir ya wana, Tietie Tolobela akóma na spiritualité makasi, abanga mokili mbala moko. Omoni frère, donc ça veut dire que bato wana, donc to bayaka, ezalaka bango te. Au fait, ozomona na but moko ya konuire yo. Ozomona ndeni quartier te, tolobi ndeni garçon wana congolais aza na magasin monene boye, faut toboma magasin wana. Omoni frère, baboma nguku ya solo, frère. Ozomona neti mosuku neti bango bamusicien wana, bapoliticien mpe mingi na bahomme d'affaires na bafaux serviteur de Dieu basala yango. Condition omona condition kitoko, comme sera azoloba vraiment, c'est à dire que Manzambe azalaki au petit soin. Voilà. Il était toujours disponible. Voilà. Mbongo pesa anniversaire, tout ça, c'est à dire que azwi esprit na yo déjà. Abendi yo obina masolo, badépense nyonso wana ozosala, donc c'était juste. Na téléphone mwa cher nayokaki nzwani, ozomona abobola alingi ngai, ozomona alingi na yo te, aza na et puis azokoso ke ye na mwasi ne bakabwani. Baza nini na le de divorce. Wana yebi na nzembo awa azomoni nzoka nde ye na mwasi complice. Frère, nayebi sœur moko na Kini, omoni, nayebi sœur moko na Kini, Marie Paul, napesi ye mbote, ayebi sœur yango, Marie Paul la chanteur, pesa ye mbote oyo alingako trop. Marie Paul. Roi Pelé. Papa na Britanie, frère. Roi Pelé. Marie Paul ayebi sœur nga nazoloba. Fe sœur wana mwasi ya mokonzi, ozomona frère, mais mwasi wana, frère, abimaka na bato bazalaki bambanda mibale, babimaka na mibali. Ozomona frère, après bakoya, mobali na bango abimi na bango, donc bazoyiba bino baétoile. Ozomona frère, donc c'est-à-dire, frère, soki oza na Yesu te, vie na yo ebebi. Omoni, donc saki banzambi masatana elo yanga sana mona wana, yango wana koyiba étoile. Basœur ebele ozomona wana bayiba bango baétoile. Lelo na mibali omona babimi na nsima, bayibi yo étoile. Mais frère, comme voilà dossier yango plus rapidement, parce que temps ezokende mbangu, parce que ah, ezalaki na histoire ya mbongo, parce qu'on sait quand même que l'argent ezobima ebele mpona badépense moko inutile en fait, mpona barencontre kaka, bachambre, hotel. Mbongo wana, soki ozali Nzambi, église yango, ata soki bato bapesaka mbongo na église, ekopermettre ete azala na train de vie oyo aza nango wana. Surtout également bayoutube, babiso tosalaka, ezo mpe kopermettre motu te afutaka bandako, asomba ndako, asala. C'est-à-dire que, mais l'argent que vous avez, frère, comment est-ce qu'on peut comprendre que quelqu'un peut dépenser autant d'argent na poto en plus? Toi, na, ah bon, en quelques jours simplement, ba mbongo, ba 1000, ba 2000, ba tout ça, l'argent bima. Mais entrée, source ya finance, eza flou, ezomonana te. Comment on peut comprendre ça? Oyebi yango yo moko. Osalaki émission na frère moko mpe ifalaka nsima bakisi, un serviteur de Dieu. Tu te rappelles? Osalaki libanda boye na mwa parc. Voilà, Marvin alobaki. Donc ça veut dire, frère, eza na babiloko ya Francky. Voilà, Francky, topesi mbote. Donc eza na babiloko ebele, frère, ya kindoki, basecte. Donc ça veut dire bakopesa mbongo, ozomona frère, bakopesa makambo tu. Frère, tana ekini wana, ata bamarso tunes wana bakosa bino, bopesa moko totonga église, mais bango basombeli ye terrain, bakotongola église na gu na yo. Mais bango, frère, bakonozwa baâme, bayebi baâme nini bazozwa na kati na église wana. Boyeba te ke motu moko akufi, bino boyeba te. Ozomona, et puis neti bamisien na baporte monnaie magique. Nga na lobango awa, JB Mpiana, frère, azosomba baweston. Sœur moko batangani classe moko, amoni, alandi ye. Ozomona, abi ntituka lelo na olia mbongo na yo. Alobi na bi mbongo na opesa yango te, benganga lobi, zwa numéro na obe. Ozomona. Protégé. Abenganga bi, frère, bambolo bambamba solo. Donc ça veut dire que, frère, ya na bambongo bapesaka boye, bambongo basacrifice. Ozomona bajournaliste ebele bauti bakini wana, héritier apesi biso mille mille. Ah, bozozwa mpe, mais bomona bavie na bino na basima mikolo, moto na Nzambe aosolola, frère, mpona kolibérer bato. Yango bambongo wana ozomona wana eza bambongo ya basacrifice. Akopesa mwana ne yango te. Ye mbongo wana eza nini? Atia na standing ya bien po faut abenda yo étoile. Ozomona mbongo bapesaka bango, azolivrer nde baâme. Ozomona, azolivrer baâme epai ya Satan. Bakopesa tu biso tona besoin ya baâme, tona besoin ya baétoile. Ozomona sœur moko mpe aleki na baréseaux sociaux oyo azalaki mwasi afere. Ozomona oyo amonaka nguma azobimela ye. Ozomona, ok, mobali na ye camarade afere, mais tala Ferre makambo azosala na mwasi ya camarade na ye. Ozomona frère, donc frère, monde wana eza monde ya mabe. Ozomona, eza monde ya mabe, bato faut bakangama na Nzambe. Ozomona, voilà, na nkombo na Yesu Christ. Effectivement, donc wana ezali sujet. Donc mais si nanu te tozela conclusion na ye, parce que azwa besoin toyoka mpe conclusion na ye, place nini akochute, c'est quoi? Parce que mingi bazoloba: oh non, ozoloba yali piège, bapiégeaki yo nini? Un pasteur m'a piégé pour le avec le quelque chose comme ça là. Mais déjà le fait que ya kotia moto ya bastanding wana eza déjà piège. Et puis côté olobi, olobi te, Blaise Masatana ayaki na baétoile, na bacroix. Ah oui, auti Gabon. Auti Gabon. Moko et puis banini, donc. Expliquer quand même moke. Ah. Donc piège nyonso yango, c'est-à-dire ntango motu azwi yo po azwa esprit na yo, atie yo na bacondition, eza déjà piège. Le fait yango eza déjà piège, eza piège monene oyo bakangaki déjà ye. Et mpona kobima nango, c'était pas facile. Toza quand même à chuter, mais je pense que comme alobi déjà makambo ya sacrifice, ye moko aza na baélément oyo eza kopousse alobaki non, ezali sacrifice. Puis par rapport à chambre, ndenge alobaki également, comme ça a été décoré, tout ça là. Lelo moko alobi. Limbisanga, frère, omoni bamusicien ebele ozomona wana na bahomme d'affaires oyo bato babwakabwakaka wana na Kini, basala nini? Bazwi bachambre d'hôtel, bayeli bango bajeune fille. Ozomona akopesa 100 euro, akopesa 200 euro, akopesa 1000 euro, mais ye akobima na eya ye te. Moto akobima na yo, emoni esprit moko aza kati na akobima na yo. Emoni mosusu mpe aza na esprit mosusu, aza na esprit oyo ebimaka na basi mpo yiba bango baétoile. Aza mpe na esprit mosusu oyo akokotisa ye, akomi siko mwasi, il faut obima na ye. Ozomona fa, il faut obima na ye, voilà, mpo abendo étoile. Eza na makambo ebele. Mama Grâce Kalanga mpe aloba yango, et puis awa nde osala yango également, asa aloba yango, biso tosala ye mpe na chambre na ye moko ezalaki suka, bien décoré, bamakambo ebele, mibale bani wana bango na bachaîne, tu vois ça. Abeta déjà batémoignage ebele ya biloko wana. Donc eza biloko eza très grave, parce que okutani na motu moko boye, comment ça fait que moto akutani na yo, apesi yo promesse ya mariage, abali mpe nano yo te, mais akomi déjà kodépenser ebele sur yo? Il faut se poser des questions. Faut vraiment se poser, c'est à dire que bomonaka yango ate ke no alingi ngai po apesi te. So omoni moto akomi kosala elo badépense ebele, c'est-à-dire mbala moko boye, il faut kamwa. Il faut déjà bo comprendre que ongo basolo moko. En fait, nabaki mpona na sere na biso wana Eunice, mposa alobi ke ntango aye na rendez-vous ya hotel wana na chambre 607. Yoka na chiffre 607 wana, elobi ebele. Ye moko abe aexpliquer na tokoka nango, mais ayaki na protection na ye, veut dire que mwasi mwana mpe akotakotaka, parce que nga mpe nayaki na protection na nga. Motu oyo spirituel akocomprendre eloko nayaki nango, ye amoni nga nango, mais atuni nga eloko te. La protection là, c'est aussi Toyebi te, neti ngai nalobi yango ntongo ya nto na bibeli, azalaki na protection na ngai, ngai azalaki na Nouveau Testament. Mais ya ezalaki eloko moko. Alobi yango nano te, mais toloba biso mpe, voilà, tospécule eza te. Oyo ngai nalobi yango oyo nabimisi Nouveau Testament, yango etinda atisa mpe nga te. Omoni, frère, omoni yango tozo sere mo abenganga na Kini, alobaki no: "Ah, frère Jep, ozopekisa biso batata, po batata wana bafutela biso bandako." Ozomona, mais voilà, so bango baprofite nango, combien de bajeune fille bakufa? Ozomona combien de bajeune fille bakufa? Ozomona, frère, yango faut kokeba. Bajeune fille, bajeune garçon, lelo na Kini, même na Poto, balingi kosala te. Ozomona kokomi kokanga suli kwa bana basi, kote biloko mato ndenge biso bando tiakala tioko. Ozomona mingi bokomi obima na mibali lokola bino. Omoni, olingi okende mosala te. Basere ebele oyo afutelanga loyer, oyo afutelanga, asombelanga batelefone. Sikoyo na biloko nyonso wana, ye azoganye nini? Kaka nzoto lokuta. Na Gare du Nord, basi ya kitoko baza, bamannequin, bamindele, bablonde, na 20 euro kaka osali makambo na yo. Voilà, donc ça veut dire que ayebi eloko azozwa na bomoi na yo. Voilà, donc ça, c'était rapidement tout le notre sujet, parce que nous avons mbango bango. Plus ou moins moi 10 minutes pas aussi, ça se voit cette émission. Amen, amen. Ouais, sujet suka ezali ya Rosangoma, parce que Rosangoma. Rosangoma qu'on connaît très bien, tout cela là également aussi. Azalaki na kati ya staff, donc tout le na niveau communication même ya Kofi, ba ayi ba monsieur Belé, je crois no sala kati bazalaki tout autour ya Kofi, sala ayi makambo ebele ya Kofi. Mona ebele e akomi kobimisa yango parce que batakaki ye. Kofi, soki Kofi atinde bato, so ndeni bato bango molobela yango, ye akomi mpenza kobimisa basecret, makambo ya grave, makambo ya deux fois deux fois. Kofi akobima na bamusicien, azoexpliquer Kofi na Papa Wemba bayende kobima, kosangisa. Naloba yango kala. Donc il a dit des choses, voilà, donc makambo ebele ebele. Mais frère, ngai eloko nazoloba awa, bon, ye abandi boye, ezobozi mpe abandaki. Est-ce qu'on ne peut pas craindre pour sa vie? Parce qu'il était avec Kofi, soit avec pas Kofi. Souvent, peut-être Kofi peut spirituellement nous contrôler, parce que tant qu'on a Kofi, Kofi, nous a permis ebele, ebele, ça veut dire qu'il y avait quelque chose aussi quelque part. Yo pour la koloba nini? Vous pouvez conseiller nous kopesa kosangoma. Mais te, nana conseil ko frère, omoni Nzambe alobi boye: soki bopekisi bango baloba, mabanga ekoganga. Oganga. Ozomona, c'est-à-dire bango baronsard bazoloba oyo, bazobozi balobaka oyo, efaki nde basali na Nzambe baloba yango, parce que mais lelo monde basali na Nzambe bakoma na baeglise na bango bâtiment. Frère, o témoignage ya Paul nyonso batiaka na ezango batémoignage ya bato oyo bazalaki na Yesu, o Paul o Abraham. Mais non, mais teya makambo ezoleka lelo. Bapaul na baAbraham wana fe bando teya makambo ezoleka na minute wana. Mais kuna omona Abraham, o Paul, o soki nini. Ozomona, donc ça veut dire loba nde makambo ezoleka mpo ebikisa nde bato. Ozomona, donc bango, frère, na eloko oloba te. So olandi so boza bando babisi, mais ozobanga tokufa abi. Ata soki nakufi, l'essentiel Nzambe alimbisa masumu na nga. Ando oloba ngo, ntango mosusu Nzambe akokela nga mawa. Soki oza, ando oloba ngo, c'est l'esprit de Dieu. Ntango touche, c'est l'esprit de la vérité. Non, Jean 8, 32, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Donc ça veut dire que Ronsard Ngoma, biso tokopekisa ete eza molimo Nzambe te ezolobisa ye. Et puis ye moko, souviens-toi. Azoloba ngo parce que eza de vengeance, eza te ke esprit Nzambe atindi ya oloba. Mais si c'est pas atakaki ye nde aza koya. C'est pourquoi omoni koto nde nazomona mpe ase mwa flou mpona ye. Non, frère. Fallait eza peut-être Nzambe atindi yo obandi kosala émission, parce que fallait tosala mpe émission. Ah oui, à l'époque. Tosolaka na ye. Naluki na Kinshasa plusieurs fois. Ye alobaki na biso boye, abi soki nakomi prêt. Abaso na Kinshasa, tokutana. Voilà. Mais nakobenga ye, mais tozosolola, nakosoya, ozomona ke moto azokima aki na ba prêté. Kaka azoloba boye, est aza prêt? Parce que après, ou alors eza juste azolinga se venger par rapport ya bato. Mais frère, omoni Nzambe alobaki eloko nyonso, eloko moko te kobatama, nyonso ekobima na poisa. Ozomona, frère, c'est l'esprit de Dieu. Lelo sikoyo otala, moni Nzambe, ntango mosusu toloba boboya so, Nzambe mo otelemisa bango moko, baloba batilinga photo yo boyebisinga makambo yango, olakisi nga yango ya sœur na biso mo boye, Pamela Shekola, atindaki photo na ngai, alobi ke bato mingi bakotaka frère au doute. Après bino napesi ye mbote mingi, namona kosu te, Pamela Shekola. Voilà, ozomona, napesi ye mbote place azali, frère na ngai. Omoni donc baRonsard oyo, eza c'est l'esprit de Dieu etouche ye, frère. Baloba makambo biso olobaka, bato bakotaka doute. Lelo bato nga nde oloba ngo, ntango papa bazoloba aza jeune ya liboso, tolani mbete moko na bino, azoloba makambo misusu. Ozomona lelo chef alobaki yango. Ozomona, donc ozomona ke ntango Kofi ayembaki mawa trahison, nzembo, ntango ayembelaki papa, alobaki makambo ebele na nzembo wana. Donc ye aza Puff Daddy ya Congo, ye moto apesaka makambo, akopesa makambo. Voilà, ntango yo ke yo mpo komopesa bato makambo, ozomona donc bamisi ebele ya Viva la Musica, papa mabima na bango. Voilà, bamisi ebele, frère, ya Maison Mère, oyo babima na bango, babima mpe na ye. Bamisi ebele ya BCBG J, babima na bango, babima mpe na ye. Voilà, hein? Bamisi ebele ya Ferre, na parle même pas, toyokaka basango, abima na ebele bimbi, babimaka mpe na ye. Bamisi ebele ya Fally Ipupa, abimaka na bango, babimaka mpe na ye. Ozomona, frère, pourquoi? Parce que et puis soki aponi abima na yo, oseka aza na besoin abimisa yo. Omoni, frère, aza na besoin abimisa yo, usota angi kaka bo abendo étoile, aza na besoin na yo te. Ozomona, frère, yango omoni ke, frère, tant toyaka boye, biso toza moto ya motu te, toza nde bato ya Yesu, tozolibérer nde bato. Tala lelo oyo, frère na ngai, tala lelo makambo Ronsard azobimisa, makambo ya minene. Donc omona bato bazofinga ye, ozomona bato bazofinga ye mpo bato balingi vérité. Biloko azoloba, donc Kofi, c'est Kofi aza motu te na biloko azoloba. Donc Kofi aza motu te na biloko alobaki, c'est terrible. C'est terrible. C'est vraiment terrible. Ozomona, yango omoni kiso namoni bato bazofinga bato, donc nalobaka te baza bandoki. Koma bofinga bato neti ngai, frère, nalobaka yango, tobeti Bercy, nazomata bekofa mpe bise na monoko, frère, oma mutu mpe yazo. Et puis bien na ngai ezalaka nini? Omoni bato nyonso balobaka makambo na ngai na internet, bato ya lokuta. Omona bato ya lokuta, o Jeff boye, o Jeff, makambo ya lokuta. Yo oyebi nga banda na mokili, ozomona, frère. Voilà, ozomona, donc biso toza bato oyo nayebi na nga mpiaka te nga, ozomona. Mais depuis ma naissance jusqu'aujourd'hui, ozomona, toza bato moko bamise à part. Bato tu balobaka mamba lokuta. Ozomona, nayoki moko alobi kuna o staff afale bafutelaki ndako. Ozoyoka nanu, ozomona, nga nafutaka ndako te, na propriétaire, bolimbisanga. Ozomona, c'est-à-dire biso omoni soko bokosi. Oza propriétaire, ouais. Amen. Sikoyo nyonso bozokosa, ozomona. Et puis ngai naloba yango, misie moko ta kopianga mbongo, parce que bambongo na bango, bambongo mabe. Soki apesi yo mbongo, ayibi eloko mona bomoi na yo. Ozomona, ngai nde nazalaka, soki botelemeli mutu moko eke namoni cause eza injuste, tokoya kodéfendre mutu wana. Voilà, mais nakisi te ke mutu wana aza mutu na ngai. Ngai mutu na ngai eza Nzambe, ozomona. Voilà, mon frère. Ça, en fait. Yango nde ezalaki parce que topusa moke moke na suka émission na biso, mwa mbote quand même ya suka, mon frère. Alléluia. Topesa mbote donc na Toto Jaco. Ah, Toto Jaco. Atindelaki yo video, tala, asalaki émission, atindelaki yo te. Ah, namutala yango te. Ah. Amen, amen, amen. Oh, ya dîme, parler sur les dîmes, natindaki yo video mosusu. Ah, tonton Jaco, oyebi nga na kanti Jaco Sayala. Te, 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 Toto Jaco. Tonton Jaco asalaki ndako. Azali nayoka mpe so. Ah, topesi mbote. Na Toto Jaco, Toto Jaco. Ah, tonton Jaco na Kinshasa. Un homme que je respecte, le charismatique. Voilà. Très intelligent. Toto Jaco. Voilà, et puis topesa mbote quand même Djika Mondunga. Djika Mondunga, je crois que tolobelaki balivre na ye parce qu'azali écrivain, asalaki balivre moko ya éducation, donc au caractère donc ya école. Congolais tangaka tangaka. En donc ya baélèves congolais, donc qui parlait donc de la gestion scolaire et le climat scolaire. Mais tout ça na live, émission mon live, on parlait sur l'enseignement ya mboka na biso, la façon dont l'enseignement biso nde ekomi ndenge na niveau ya se tout un peu sur cet enseignement. Donc balivre, écoute, oyo apesi nga mpona Oui, mpona na Papigen également. Papigen lobi déjà kozwa yango na Tura Mboma. Voilà. Nakozwa ete kala mingi te, nakozwa ndenge tosala na émission moko live. Mbote également aussi na Aril Prince, donc oyo asalaka baobjet personnalisé. Je crois que tolakisa bino bamontre oyo asalaki. Numéro bato babenga ye. Oui, numéro yango wana, bokobenga ye, aza na France. Olingi asala un objet personnalisé, montre, un objet d'art, eloko nyonso, calendrier, biloko tout ye asalaka na c'est-à-dire mosala na ye yango wana asalaka. Bokobenga ye pour que asalela bino. Et puis nabosana te Pichu Pachu également. Amen, amen, amen. Direct donc ya Belgique. Voilà, frère, moto na suka le basuka, frère, parce que tant mpenza. Nga mpe napesi mbote kaka na un ami d'enfance aussi, Suke Bumba. Suke Bumba, tosali baaventure ebele na Orléans, ye moko ayebi. Napesi ye mbote na mama ya bana. Nabosani mpe te Thierry Vita, leki ya sœur na biso Françoise Vita. Napesi famille Vita nyonso mbote. Docteur Vita, nabosani yo te. Alpha Bokole, Alpha Bokole, nabosani te. Topesa mbote ya bana Nzambe. Voilà. Frère na ngai, donc Nzambe apambola bato nyonso. Amen, amen. Bobima na bafete ya mokili, bobima na bafete ya mokili, pamba te biloko to wana, c'est le diable. Vraiment, Nzambe apambola bino, Nzambe atambola na bino, Nzambe abatelaka biso mikolo nyonso. Ana besoin baane te, eza biloko ya mokili. Sortez du milieu d'eux. Soyez amen, amen. Bénis au nom de Jésus-Christ. À très bientôt. Bye bye. Ciao. Grâce. Donc, toza toujours awa na kati ya Milena Kratos, Milena Kratos. Ezali na Kasavubu, Kasavubu na avenue Force Publique numéro 8. Voilà, donc place à Obunga te, Force Publique numéro 8, na croisement avenue Kasavubu et avenue Force. Voilà, donc Milena Kratos, flat moko ya kitoko MK, donc séjour ya kitoko na kati ya Kinshasa. Olingi oya Kin, okomi Kinshasa, adresse mo mpena ya kitoko mpona kofanda, kopema kitoko. Tokokota na kati ya appartement. Voilà, toza na kati ya appartement, donc Milena Kratos, hein, voilà, donc bozomonaka bino moko standing, espace ya monene te, vraiment très spacieux. Awa toza na kati ya salon, tala salon na monene. Oyeka na valise na okoti, donc okuta mpenza makambo tout en place na kati ya MK Milena Kratos. Baséjour ya kitoko, oye Kin, place olala, olala mpenza place ya bien neti kaka na mikili. Ato na kati ya cuisine neti kaka mikili, donc na kati ya cuisine makambo tu eza nango donc en place. Voilà, donc eloko moko ya malamu awa na kati ya Kinshasa, Milena Kratos. Voilà, donc bon, Kinshasa esika nga napemaka awa, pepele osala te ta baclim des fois te, donc na salon kutu eza mibale. Voilà, donc vraiment kitoko, eza na bien. Okota mutu na opende pemba, stress ya poto ekosila ntango okoti awa, stress evide, donc ozolala bien. Ngungi azalaka te, nga loka ngungi awa te, pas de ngungi, donc pas de molunge. Donc ya na kati ya chambre, chambre ya monene, spacieux également. Donc ya boye ozwi wapi? Ya boye ozwi wapi? Ezaka na Milena Kratos, donc avenue Force Publique numéro 8, na commune ya Kasavubu, croisement donc avenue Force Publique, avenue Kasavubu, donc na kati ya commune donc ya Kasavubu. Makambo ya kitoko eza awa, donc Milena Kratos, yango nde makambo, yango nde makambo. Picho Pacho de Norvège, salon Frank le meilleur, makambo eza awa, hein? Makambo eza awa, donc oye Kin, yango oyo, donc Milena Kratos. Na rappeler encore une fois, avenue Force Publique numéro 8, croisement avenue Kasavubu et avenue Force. Donc numéro de téléphone pour la contact, oyo baa na besoin en tout cas ya kozwa contact, oye Kin, vacances na Kinshasa, obengi en tout cas na numéro oyo: plus 243 82 50 05 045. Donc on a répété un peu numéro. Po ekota bien, +243 82 50 05 045. Mpe eza mpena cher te par rapport à standing également. Eza baappartement ya ba deux chambres. So olingi ozwa deux chambres wana nyonso, 100 $ par jour. So olingi mpe kaka chambre moko, mwa 70 $ par jour. Donc, mais qualité impeccable. Makambo eza awa, MK Milena Kratos, yango nde makambo.